vie eza lokola kuita masanga. So on a kuita ko saba n'importe quoi. Ceux qui te aussi la calcul les ozong. Donc kuita pendant aussi se sentir endeboye. Combien de batu ba regretter abuso ba basala na bo jeunesse. On a fait vrai. Pour moi, c'est un Zambia vrai. Ce que lui qui le cambutel, à taboyer 10 raté, moi qu'on fait simba. C'est que fait ça qui pour naïe. T'as la colanda timia en Zambie tendenga beta kara comme si à qui pakate. Batu mamona le kola sata zo dominer mukili comme si Nzamba tika apesa nzela. Oui, makamsi comme le rabiso Nzambe mo katela ka metteur de scène. Comment yo priya kato sambe la me côté non Nzamba toujours na fa faire bomba yo. Pour mi ba kuma kosa ba koko na ngande ba bombinga ba koko na hotia. Aïe, Aluka polémique te, Aluka buzz te, yé nani, Aïcha Okoko, Aïcha Okoko Network, chaîne Nabino YouTube, à la pointe de l'information, na guerrière Nabino, Soda Makasi, Aïcha Okoko, Ibozui Wapi, Bazui Wapi, Oye, Abimana Nderenae, polémique ezate, Aluka buzz te, Kranet Solobi, Aïcha Okoko Network, et Yelibino, Naba programme Yassika, ma programme pour étaler culture, sociale, Nyoso, information, il y a solo vérifié à la source. Pour Nabino, bah abonné à Aïcha Okoko Network. Aïcha Okoko Network, vos amis. Bana Diaspora, Yewana, Aïcha Okoko. Aïcha Okoko Network, et le roi Mikolo. Nous en avons AON, nous en avons Japon. Merci beaucoup. Natiki Yoji. AON, Aïcha Okoko Network. Aïcha, aux une foulard, après excès de vie, au niveau Salamina Dama, au moment qu'il est noir à Tanangé Tanala, Chao Koko, Sala correct, on s'appelle là. C'est Koko. Nous sommes pour Mirumba. Mbote mingi na bino bandeko batali ya AON batali ya Aïcha Okoko Network boza ebele partout dans le monde entier bino bo sepelaka pe bolanda ka chaîne YouTube na bino AON Aïcha Okoko Network lelo to boaki miso na biso na ngambo ya religion to yambeli bino mona mboka pasteur Johnalité ya pété ba liboso na AON en tout cas to sepeli lelo pasteur John to beta mama stona mbetali église pe ba réalité to kuta ngo siko na kata église a ko se présenter moko na micro ya AON Aïcha Okoko Network. Mbote pasteur John. Oui, mbote mama Judith kitoko makasi na sepeli na émission na bino en tout cas nzamba pambola vraiment na sepeli makasi ezape mbali bosote nyonso ezosala makapo mukile tambola pe nzamba zwa lokumu vraiment merci. Merci beaucoup pasteur John biso beto sepeli ko yamba mbali boso na AON chaîne YouTube na biso Aïcha Okoko Network to pesi madame Aïcha Mbote sika zali azwanda biso pasteur John avato banda kombolité ya pété wana to ba po ani ba pesa kombolité ya pété. Bon, l'ité a pété ça, ndenge batoye que l'on a facilité. Au moins, il tombe le but toli a pété ça, donc facile. Modèle moko ya qui là. Donc vraiment nga kutu na pesa ngote. Depuis jour na bimaka, bato ba l'accent na télé, tant bato ba landa ki ba comment t'es ni facile à comprendre boy. Nde tong ba luka ki ba pesa combo ba tchango prédication facile les aussi concordé. Tu vas bien ngai kutu te CNL nda pesa combo wana. Ah l'ité a pété. De mon comme ko toli a pété. Donc toli a pété. Donc pasteur John toli a pété. Ya moni toli a pété. Tikala lelo libela pe gravé na batutu. O le cap de toli a pété. Ko bien après l'ité a pété pour ça façon hein. Ya communication moni maté ya moko de facile à comprendre. Beaucoup d'ana mwana muke koko nani mutu toute catégorie à âge différent mais mutu tazo comprendre correct na ndenge azo comprendre entendement na ye. Dans un niveau ya mutu na mutu pour transmettre message là. Ça, tu l'as pété même mwana muke afandi à comprendre mukolo pas comprendre. Donc comme na l'air oyo et sengoni na bi selo ba gros mot ya ba anglais ba makambo ebele ba ki chinois ba français ba gros mot mais okangi eloko eza nécessaire surtout na nzela nzambe. Expliquer mutu clair à comprendre les objectifs ezani. Pour sinon, par exemple, il y a une église. Ah, oui, ils rappellent bien ma prédication à la Bible. Eh bien, si vous avez tout le temps, vous avez dit que vous avez problème à l'ingin zambe pour bitumba nanda ko leki trop.
to vie na zo mona ngo clarté or vie personne les a clarté ça nga nyoso mfutema te faut expliquer rapide bandimité problème otoza pays eza roinda kaka RDC partout dans le monde lipa et comme na mami kakatano pe bima faut forcer porte ba comme verrouiller porte sikoyo ndenge comme libisona yo ezali kama mfutema te problème comme sikoyo ba kisa ba mécanisme ya koluka po misale za su mingi tena kisasa mikolo soko mani ba compagnie ba kangi koma ta koteka ateza métier na ote forcer pour engagement za nango faut ça la tout et sungona bana pour ça okangi maboko okokufa eloko ane zangemi kote yama nazo bana makambo na facilité to tonde ba prière to zoluka lola mais mingi bazo kende su pona lola te pona vie pe comme na danger mutu to za na posa ko malobi on se comprend donc tout le monde na posa lobi ko malobi ce qui fait lipo fait bima mingi bazo kanta so ba mitiki na makambo nzambe nde solution ya makambo mukili e ko se résoudre non. Merci beaucoup, pasteur John LTAPT, pasteur de Kotimba Morona, le soin de Lelo. Avant tout, remarqué, papa LTAPT, Lelo, Nakata Kinshasa, ba église, et commis et belé, et zobotama et belé, le kaba ma ebotozo ebate. Fin du monde, ben nous ça que ba église, Lelo comme et belé makasi boy. Te wana ko zakitoko, ce que ba église comme belé ngana sepela, po ba tuba yoka partout ba bongola mitem. Pour me la souka ezala te ki ngana yoka kite ngana compagnie de te eza bien na remarqué comme l'église comme belé bato bazo betsa mama baku mais tant ba bare comme ki belé bato boya kate lelo na kisasa tous les coins soko virer boy bar na pesa mbana mki bando beta bar soko mika 16 ba boki mai batandi ba kiti bar soko ba bare comme partout na terrain ya bale o bato ba beta bale na moi kinota na butu ba te ba kiti comme donc kisasa comme le la foire neti kermesse moko boy tous les virages ba kiti soko wana bato ba mona ka mabete o rezo perturber kutu bato ne bela musique chaque jour hors église et vous allez belé na balabala mais il y a un peu na balero et ça mais bar chaque jour ya umoni siko makambo nzambe mingi bazomona ngo fo na condamné te na kumicité mais na lobinde que ça bien pour comme ça batu na maturité ko yeba nzambe pour ba mona lola na facilité mais malembe mais et belé pe ba fungisi l'église ba bengami na nzambe te bazo salango par ambition mutema na bango ou bien azana compte à rendre na muto a bengama ki na nzambe a futamite tonzo mona mbongo kota kama zomo na clarté moya réclamer boy hein exact lokolo bité ngape na bikote ya ngape na ko sala ngando moni ba fongosi l'église soko yebité o kine église wana po ba kote ya même prédication ka ko tema na église nyonso sikoyo o sentir que a bengami na nzambe te pour ndo forcer makambo na makambo sando kota bino ba geno une semaine to sala poto sala boy so qui est vu résultat loba hasard nazo ba no frère pour oya bengami penza na nzambe te akondo tâtonner akondo sa makambo nzambe bengami te omi bando mona ko na nzela na nzambe comme si azo umisa nzambe nende nini manœuvre bo no te abenga makate on a tué biso vrai pour mo sel nzambe ya vrai soka lobi ki kambutel ata boye 10 raté moko fe simba c'est que fait ça qui pona ye nete so comprendre mais l'église mingi lelo batei mingi bazo sala makambo lokola bazo forcer likambo nzamba lobite ya sala pona nini audace tam so sande intérêt nyakati intérêt na ebite tanto aller la batu mbongo apona tirer mabonzana sani po misuba kuma fate ya abandi ko luka méthode ou ko sala point intoxiquer batu po epese bon ya gagner azomona or keba ko lier la nzambe te na nzila ya bandimi soko bengami te nazo biso conseil moko mama kendata commerce nzela mai zalata muyibi yiba kabatu papa LTAPT yozo senga bata moyibi yoza musala nzambe yo banzela ntiku o ya risque tala kolanda kimia ya nzambe tendenga beta kara comme si akipakate batu bamona lokola sata zo dominer mukili comme si nzamba tika apesa nzela oui makamsi comme la biso nzambe mokatala kaza metteur de scène ayebi ninyo azoluka na kati wana akole expert banzela musu sata tika meka yo atala soko lingie tote soko tena Bible celle on ba tuna misusu mama difficulté monsieur comme la rabiso exemple vous te makakate nzambe pas ko élection be preuve moko mituni ngai to ngai te otali parcours ya vie na yo otali palmarès ya bidja ko tambola na yo bitenga na tambola na droiture makama mababe ko melinga na sali nini obo tudute oba yebi to ba ko boa kelo ba jeton otala yo oboye soko za biyoka yoka okoi na fopol mais soko za mutuma tekeba contrôle nzambe ebinga zo leksa yo au moins na souka kaka bato na ba changer langage nazo ba no vrai be preuve pe ya na nzela église bato bakansaka satan datini makambuté makamusu pe nzamba leksa mutu ba difficulté pété ayo po soko komi na maturité oté bobo ya sima nzamba ko peso mukie mais obatela ngo kitoko koleka bo bazo ebele pona nini na ndengela lexela ki o condition o jeté tala bato ba par exemple ata mwana soka bundi zo tanga botaka mwana na oui au moins moko ete na céléré na mwana ngate po danger ça la ki tanga pona zo mwana za ki boy ba misusu pe ko bota donc muke zemi
donc ayi tina ko batela mona te to mona kangwa est-ce que ndenge bana belé bazo bota me belé pa ba mama wana o ba sundola mi bana ba komi bi yenga est-ce que eza nzambe kama mtatindi kama to satan te mama ozu bazemi obi ko gérer bana to zona bango eboke mais oza na condition ko batela bango to moni bana miso mona komi shege bona boy comment mona mukeba kiminda condition ko lia mabe mama ko beta ko gangela ba biloko na to zo complètement na solo banande berero zo ya mais église eloko na songela kaka ke mama nanga to linga nzambe kende église pour na pasteur te conseil linga pasteur wana motema moko paso te maloba nzambe ce qui offrande des ali pesa ce que bi ke pasteur wana mta bomba kabino na mate ya ozo pesa bino kim po boko ta lola so za na dim sunga po balobi 1/10 faut pesa kana nzambe mingi baloba ki pasa tondo pesa ba 1/10 po na nini yoka 1/10 et la cité que pesa pasteur po nginda te 1/10 eza nzamba mona na kati comment yo moko ko mi pesa mate ya te na ndenge yo moko kanisela kamali to tonga ka bible comment to kenda ko telema na église wapi po yo kamate ya o e bati un piste na o yo yoka bana mikene école pour to tinda bona gardien pourquoi biso moto ko tanga sabongo te tiba kola ba comme na vie bango moko tant je l'excès na grete azo kendo baksa un piste kuna tiro comme na primaire comme na secondaire université tiro comme pe moto maturité ya vie ya mukili a comme pe engagé songolo na compagnie tel moni ba transmettre malembe ti ay ko comme un objectif a comme le moto munena comme ko sala peso répondre ndenga tangela ki ba critère nango nepe l'église ba mema biso na maté ya poti to comme na maturité ma gère ko comme lola to ko tanzam yango passer on a comme boko tike kaka boy ba tinyo so ba benga na misala te passer muso mona benga temple en église mukolia ne faut bandimi bo sauver parce que bino bozo ba yo pesa passer te ce que ça passer na yo te kopia été ce que ça passer pas so priya ka kabela e ce qu'on dit mi que ça passer ozo reconnaître que openda passer pesa ya bénéfice que ko c'est la répéter que a senga ce que moni muto akomi ko senga neti passer sengi yo loba oboye bana to bo mesana mais ce kapamba bo zaka nango mozo c'est la passer senga ozana mal na zo ba no vrai wana malédiction malédiction et mon na raté tantôt na yo ko mona kwa na za ngana za bien na bonga malédiction nini iko kanga même na bakamusha mikemi na boko tango po bakona zo bangisa bango na pesa ba privilège makamusha comme option na vie comment muto azaka boye mais makambo zo se passe o mutu tel kuto zo mona ngo facile mabe moko boye on a dit yo mon église ça la attention baby ça makamunyo se menzela nzambe tika privilège motei pesa ko zana bandim ko comme se bango si jali chote neti bénédiction ko pambola mwana na kwata te tika te ya kokaba nzambe madi mso ezali pesa mondimi na zolo banini ebele to tambola so tali ba risque baninga bazo kufa na accident mususu komona mataki avion ya bango koya ki mere boza comment to tala ka banda to kola ti lo to bota to mona ka ba histoire baninga nde bazo kufa banka bambiskade kozika banana est-ce que yonanga to leki bango na kimosantu comment yo priya ka to sambela ka te me côté no nzamba toujours na fa faire bomba yo po mi ba kuma kosa ba koko na ngande ba bombinga ba koko na hote nzambe mutabatela tala côté ba mansa no même ba mona ba chola kayo ba finga ka po ba biyo mosala na vie kindumba droguer mutamasanga ba chola yo mais libosa nzamba mona ka mosantu pourquoi to chaka hote c'est que biko zeki la mona yi o comme la que tantôt ba difficulté à vie tantôt environnement ko ya ke zaki faux pour bazaki initier na makambwana yango corrompre yo mais ça te nzamba tikio omuntu okekuna kola tourelle muka ko récupérer ozongi yaye ba to ba chola ke bakotika na soni po kisasa na makambo belebela mukili bangaka ko chola mutu amwene ba défaut oro ba défaut ngo yaki ndenge ni makambo kutala ko na vie pe comme le bongo bomona kate kako chola yango moni makambo mingi mama na zebisa yo na nzela nzambe fokanga mutema soko ba kibe église bongo na boyite me ba patele bele ba benga mate bazo te ka pona formalité mais na vérité bazana mandat d'amener. Merci beaucoup pasteur John T apedemo il était ezali vraiment ezo couler mais to qui m'appelle à ce matin on te compte na deuxième question na biso lelo pasteur John hein papa tu remarqué vraiment la carte église ba bande ko na biso ya basi ba sœur ba comment mana ba pasteur ezelo comment ko hein ezelo quoi abomination mais to remarqué et comme de plus en plus cause la réelle na l'église na biso ni ça là que lelo ba sœur na biso ba comme mana ba pasteur bon eza abomination pena abomination te eza ndenge en plein rekomi kala ki pasteur ezaki moitié moko ya babola soko za pasteur oza mutu moko zanga tina kala zeso bikendo ba la pasteur ça pas te passer de sila na kotenga maboyo ko ba la pasteur lelo ki pasteur e bongane ko makamususu no so mutabia zo ba la pasteur neti lo kumu neti lo muta neti muta chebi na match o epi na zolo baboy ba sœur wana il faut tout est-ce que na bango na pasteur na za na mbeba eza pasteur ngam ne bisi automatiquement so moni sœur bimina pasteur sœur nganité eza pasteur que papa to kato teta pasteur pe msoya kalati mabe na sens ka que ko isa mosali ya nzambe obi bien wana za faux mosali ya nzambe so na lobi faux na longoli likabo nzamba cha été na lobi faux ya comportement na caractère na za mérité so za mosala nzambo kokuta na kana bandimi ya face na bi bandimi ya façon nyonso
tentation ko ya yo ne fait ba ko méfier sola na bango se kasala nyo so mi passer comme tina sala e ko bona ser mo église eza seranganité po ser ko lata mabe église eza pese bon sakabat yo boya koma ngana ko kabola mandimite ngato ye oza nani olinga na mini na ko yamba bien ngato elinga soutien pamba to ye mutakala to ko so pas le pété ça sûr na yebiso ko na zo banoke na ko boya pour moi ngana za muto abatu so moni docteur comme pour na maladie c'est hôpital ngé kufa to bakise ça ko zanga docteur ko pour na maladie tous les maladies yamba yo son hôpital pesa bango tonga comment yo passer mon numéro na façon so boya itame oh tentation na mona même so tamba na misa molimo na kanga misa na tamba na beto mabakuna koya mais oyoka quand même pe ba grand serviteur au pe ba bazaka ba sala nzambe ya solo mais e komela bon ba koya muto za mutu na ebini ko isaka te mais muto za mutu tentation eza na lobite ngana beti tolo te na lobinde ka ke exemple na peso basango ba pesa bikila ki ba robala te maintenant ba la mokana 6h était les maraté mais ko ba pesa ngo kila mo ba bouger ça te pour ba kota na système ani muto za mutu donc soko bali bala so moni pasteur le baza na moi cité pasteur na moi cité et puis so ko imbeba na fi wana bakangi abala fi wana libela na te so comprendre wana normal mais so ki kaka bana moi si mazo sa ba farfoli pembeni wana de mabe parce que kimisi ba to église pour comportement d'abord ya yo motei elekina no mateo zoteya faut comportement na e jouer rôle ba to ba mona ki ne en tout cas comportement oh aza mo sala nzam comme ça to tei na bien te ba te à partir du comportement azaka motei na oteya makambo kitoko batu ba lula miracle ba ko ya mozo sali ko bona ba fi mususu ozo mona teke ko mindenge mususu ndepes to cheba ndimi na confusion mo bala na nzambe zate ba fingisi ba sala nzambe belé begisi belé symbole ko la bato likolo wana o moni yoko tunini yo samba ni tala passer kuna tala boy tala frère na tala moyembi wana ya église sa ndinga sali ba ser boy o mo biloko na tout mabe siko na ko pesa faute te na ko juger te muto za muto mais na baka chaque fois que nzela nzambe total ka bato ba koite total ka mission na muto ndengo yelela po ngai soki yindi na kotala ka yote ote ya kanga obebiso bebisa te man fou na bika ke passer na biso ube exemple mais ngai gauche droite olongo pe passer na ngati so na kuteno limeme ki pasteur na biko za mutu ba posa nzoto ndo sali ke sala boy mais ngai na kotika nzambe te pona yo pona bika nzela lo les intérêts nanga mama tant to kota na cercle to kota ka deux personnes te mutu na mutu to ko rendre compte na oyo mko kozali boso nzambe ko ya mukili eza pete mais za blague te nzamba tela biso piège abeta 40 direct ki parate na suka zo zela biso na coin sortie eza moko ko sala attention to ko comme milliardaire nani na mona patron moko ta kufi basiki baka mbe ya mbongo ba tiena kusa ki ndo laksana lola ki azaki mo pawo po ba pese aksa kutana ba ange jamais to sana mukili moko ekenge kangama na nzambe po to seba missionnaire to seba lekinzela un jour to tika mukili na lobakani chaque fois okata ko fokata mandef okonuna ato bombi suka pembe na yombo mwindi matame ko dessiner okimila wapi Jésus kende kitata les zones nisa biso o mona kena biso ke no vrai to zaba paya to zaba lekinzela na bonga te na ko sukisa limite vie na niveau nzamba vie achelanga o seko sekanga te mafu na force kana suki awa na sala nini olingina sa ni pona se pesa bino bona zo mbeba liboso nzambe ndi bango berere zala les mama ngande na ya mutu na sepela ke za tranche comment nzamba banyama lokwa ba baleine apesi bango pouvoir te nga mutu lokwa nga mukebo isu na te mais nzamba apesi nga autorité ke nazo représenter ndenge na ye na mukili po sali nga na image na ye comment na robert bino libaku je na komi na on a corrompre te kombe ba tiela ngombongo na banki bakufa mengati lu na zam titulaire so talinga tina te me kote ko zala naza kolia nanga ba manka mabundi na kitala tala complet o se ganga etalinga te parce que ba ba tina te wani za na tina yango na yebisi yo ba tu misusu ndelo ko bomisa bango concurrence ngalo ko le simbité c'est que fait na yaki na manka po ba mizo molo ko so azane sengo ba tso bazana ngote comme sinzamba sala mabe on dirait yaka ya nyongo et puis mingi to kansa ko ba bonga c'est ba kokisa bisengo nyoso mukile sengi lokuta et belé ba tonda bi mengo tellement ba histoire ba documentaire te comment mutambonga yiko mibeta masasa kufia tikimbonga kiminini kimi nzambele ki nyoso mukili na peso conseil moko nyoso tokuti na mukili vanité mbongo eza pour résoudre ba problème ko ta na ba poche nyoso mukili sengité sinon te ndeba tambongo ba kufana ba hôpital na maladie te comment mobola ki se resenga biki mutambongo achambongo na banka ke hôpital futi docteur kutu fois 3 mais côté na cercueil pour les qui nzambe de fin ko sakana na vie amututi. Merci beaucoup bandeko batali ya AON batali ya Aisha Okoko Network vous avez bon pasteur John Lité a pété bozo ka en tout cas commentaire te bozo ka ende azo misalite ya on a facilité mais pasteur to côté très kana sujet wana ya Kindumba to bimi na kati église to remarquer siko na et pas na personne à Kinshasa ba jeune fille Kindumba ezo ya makasi et comme ka ba comme ça on le quoi moi style moi mode de travail Kindumba et ba kisami makasi na Kinshasa yo ko ba ko pesa réaction ni na eloko Kindumba eza réaction moko ozo sala Kindumba pona esengo
wana mabe mais wazo sala kindumba pona piaka ndenge leki makasi difficulté à vie maman makamsu na zolo ba ko tiko comprendre te soki yo nanga tozo tambola tozo mona tane fils qui 100 francs et belé mawatro a tambola ngona tricota koma ke nazo souffrir boye denga po boko chola yi yango moni difficulté mususu pe tozo ba ke likolo ba konti ba sala tout ba pambola ba tuna ba mbongo te ba tia kimia na environnement ya makambo itali kolia ya ba population ba réduire ngo tina moyenne 0 pour mutata za un petit rien à se retrouver tout monde na mboka misusu comment ba mboka misusu ba bonga te me côté ko zoma ali pa kolia ba za na facilité RDC nyo se komi kaka mutata ba baza 4 na ndako pona ko tinda ka 4 mapa ba ko zo mona dépense zo ke no ko te ba $8 ba passe bongo pona nini yo moni tombe ba film musuba sana mo kindumba na pesa ka bango faute po eza e mabe bazo sala mais naza na droit ko juger bango te pour conjecture makambe comme lié na yebité naza libanda na bango pona juger keba na lobaka nini batu tu bakenda bar balinga kuitité blessure interne comme c'est solar ba fille misu pasa la ki chel moi ça de mobala de sevai akoma chel mais musu super ko lié na pa na bango passe bazo baka langer ton ato abo bimi boya na fufu na bino mdunda ndeza fille azotala baninga ba na mode yesa na mode te quartier fandi pe quartier mo ba concurrence siko nini baninga ba na nduri kité siko za na posa za na téléphone siko sala nini akuta na mobali mo be papa yango na base soki makamto zaki o kazana ndeko moko débrouiller ka marqué to futa maka bien te majoka mbongo moko ya makimia o ekoko laisse bango fufu le permettre les 30 akozala laisse na lo ba chaque fois ko sombela mwana minerva la chair o ko futela mwana makambo ebele bilamba lokumu mais soka liaka mabe akozala mal à l'aise mais tinda mwana école ezanga tina taibe ko bonga a futela ke donc aliaka mabe ba couper moko ezanga tina mwana na soko tali pana bonga la tane toko mais soki respecter ko liana ependa tonda ka bien mwana na ko peso respect moko ya blague te pe mia soko loba na ya koyoka pa ebike na zanga fufu na ndako te elo ke so boma biso même ana ba afrika ndo mwana batumiki bazo katsa okende luka vina poto bazo kende luka vina poto ba koma ba patron te tanto tela na TV ba dindi na mai 10 000 100 000 mama bakenda ka poto pone sengo ya koluka kokoma bakenda ka pona koluka kimia wana oyo akoma patron te mais a se retrouver quand même na charge abana na e a sentir que na zamwa kimia elo quand bele bazana poto babongi te et bien na poto afandi ka pona ndenge conjoncture de vieso 5 moi ben petit rien wana tengo baza l'aise mutu mso alinga ko ya na Afrique mazo tala siko condition kwa ko vandela awa na bana tiba meseni kuna pante biso to mesana na poto zalia mama libanda na RDC sawa surtout na Afrique so na bi RDC le ko Afrique kaka mama nazo kosote libanda to za lokwa na kasho na ba chaque fois mutu aza na Europe ataza na prison aza l'aise que le mutu aza na liberté na Kisasa à l'aise par rapport à quoi papa John aza na kasho bali sa tongo midi pourquoi afana kabe krrr les lisonneries bobima mbimbi yango pourquoi mbimbi butu mbimbi yoka bien moi lamba ba PC mo bilamba ba la soki ya jaune soki ya rouge soki ya orange mutu mtazana déjà makaro na yabiki non numéro 5 ni ne matricule ça on se comprend que c'est tout moi métier na prison à ça dit 10 ans mais c'est moi métier mon peso ka bima comme une qualification mais biso en Afrique aux ali bando ko bima na gauche au trim zo banda tongo ti pourquoi yombe aye aluka polémique te aluka buzz te yé nani Aïcha Okoko Network chaîne Nabino YouTube à la pointe de l'information na guerrière Nabino soda makasi Aïcha Okoko ibozui wapi bazui wapi poye abimana ndenge na ye polémique ezate aluka buzz te Kranet Solobi Aïcha Okoko Network et yelibino na ba programme yasika ba programme pour étaler culture sociale nyonso information ya solo vérifier à la source pour Nabino ba abonné ya Aïcha Okoko Network Aïcha Okoko Network bozani bana diaspora yewana Aïcha Okoko